l'histoire revient, fait dire que nous associons la parole de Dieu pour le salut de notre pays. Bon dia, bonne nuit, bonne tarde, selon l'heure à laquelle vous nous suivez dans vos petits écrans à la maison, votre émission que vous aimez beaucoup, 10e mairie d'Angola international. Nous sommes là présents avec l'aide de notre Seigneur Jésus-Christ qui nous a donné cette probabilité de venir auprès de vous pour vous donner des informations en ce qui concerne la diaspora congolaise en Angola. Et pourquoi pas aussi, nous remercions toujours notre boss et le manager de la 10e mairie télévision, Héron Ilunga, l'oreille du chef. Oui, après ça, probabilité, après ça, mission, bâton de commandement, il y a Kota Lisa Misala, Bakongomani, Nakati, il y a Mabele, il y a Angola. Et Tobo Sanipete, le directeur général Dienite Kaninda, nous vous saluons de loin, ainsi que le DGIA, Jean-Pierre Kamba et Mauvier de tout le temps. Un grand merci. Et pourquoi pas, mon ami personnel, le génie de la 10e mairie télévision, Monsieur Dieudonné Massounda, Monsieur le Google et tout le staff, il y a 10e mairie télévision. Le lot token a aspect touristique. Parce que tolobaki tolakisa misala ba Kongomani na nyonso bazali kosala na kati ya mabele ya Angola pona komona etezana ba Kongomani oyo ba ya na kati ya Angola bango ba kima mopepe ya kuluna me ba ye komema mopepe ya kubongisa éducation ya bana mboka pe na ba ye oyo tokuta na kati ya mabele oyo. Et pourquoi pas aussi ko bwakela bango fololo na musalo bazali kosala bazali ko valoriser ba Kongomani na kati ya mboka. Je suis avec le directeur, le directeur pasteur Nengalingarana Bengaye, José Loutadila. Bon dia, bonne tarde, bonne nuit, monsieur le directeur. Bon dia, si. Bonne santé. Nous avons battu Balobi Mikolo Estrella brillante, ils ont brillé le sous makasi. On a promis que c'est sempre brilhar. On va continuer sempre brilhar. Ok. Alors nous allons parler sur le tourisme. Oyo Estrella brillante Salakina Musée national d'Ascravatura kuna avant kokoma na mboko ya Ramiu Musika une affaire de combien de kilomètres kolongwa ozaenda tikuna? Plus de 15 km. 15 km les amouquettes parce que plus de 15 km. Tu sais qu'il 2 heures du temps. Plus de 15 km. Plus de 15 km. Plus de 15 km. Alors ezali pe na bandeko ba élève ya Estrella brillante bakenda ki na mémorial Antonio Agostinho Neto. Moko ya bekole oja ina bakende ki na museu d'Ascravatura, national d'Ascravatura et bana ya Estrella 1 do Paul Vramabori bango bakende ki na mémorial à Antonio Agostinho Neto. Initiative to idée wana yotaki wapi? Ndenge mosali na nzamba azoka révélation kwa kene koteya. De la même façon, moko na domaine na il faut zoka révélation pour ameka okoma musika pour na kati ya domaine na pour avancer pas évoluer. Alors vous avez pensé ya comme mabeleve na musée national d'Ascravatura ezalaki pona ko rappeler bango nini? Et eloko etinda kinga ezanini parce que lelo bana bazozwa histoire. Oui. Oui, je veux histoire parce que la théorie. Oui. Mais il faut bana ba qui ne pas vivre. Ba qui ne pas mona, ba yebsa bango sur commerce ya esclave. Bana ko somba ba koko na biso, bana teka ka bango. N'époque ya ba tipo. Alors il faut les loba qui ne pas vivre yango. Bana ba kindeki, d'ailleurs tout ça qui accompagne ba parents. Quelques encarregado, ba ya ki na biso, ba kine na biso plutôt pe ba monaki. Donc makamo ba yoka ba yebsa na classe, mais bango ba vivre yango vraiment en live. Donc c'était vraiment l'immense joie où ezalaki na ozenda na Estrella brillante ba parents pe bazalaki na pona ko accompagner bana 10e mairie d'Angola votre émission d'investigation tolobaka ya de la place pour tout le monde tozalaki wana total ndenge de part ya ba élèves
oyo ezalaki mpenza botokaro ya milai ezalaki wana mpona komema bana classe, y compris na sentiment oyo baparent bazalaki na yango. Okomonake bakongomani na kati ya Angola bakosepela mpo mosali kosalama kitoko na kati ya Estrella Brillante en image avec Steve Vite, et puis on se retrouve après. Eza école moko ezopesa bana éducation malamu. Ngamo na ono tana mona na ngai changement total. Ah bon? Un changement vraiment moi na ngala comme ko bima ba pourcentage ebele et puis ba nota na ba devoir azo sala ngo bien donc ezo se pelisanga ba ke liboso ba sala lisumu sus ba sala isusu koleka o ba osala e koza malamu mingi et là on a sengi ba parents boya na bana Estrella Brillante eza école moko ezopesa bana éducation malamu. Kotika bana na biso batangaka awa na école oyo vraiment toza na confiance nango makasi, formation moko ya kitoko mingi yango lelo toye ko accompagner bana na biso bazokende na musée. Mwana nga tanga na ba école mais ba na côté na école don nazomona changement makambo zo multiplier donc ngamo nazomona pena avancement ezali nzamba pambola directeur. École oyo eza parmi ba école moko ya ojaenda oyo ezosepelisa biso baboti oyo eza ko former bana na biso kitoko makasi. Toza na confiance ya directeur ya ba professeur vraiment ya équipe nyonso ya école oyo Estrella Brillante dazo former vraiment bana na biso bien azo lakisa bango portugais anglais français na bano babaki français te bana facilité ko ba français a canal ya directeur na biso dans nzamba pambola vraiment. Nem para ser a primeira vez, para ser sempre. Gostamos mesmo, diretor, e Deus lhe abençoa. Deus para lhe dar muito a ideia na cabeça. Essa atividade não é para ser só hoje, para ser várias. Naza na esengo makasi po bana misusu bazwaka ba occasion oyo te. Ba parents mingi kotokokaka kopesa bana ba occasion te kobimisa bana kopatia. Yango wana école tango organiser loko oyo tosepeli mingi bana bakende bano bazwaka ba occasion wana te. Bakende bamona po bana tango bazokola baza ba citadão babotami awa. Estou muito feliz por isso, eu faço parte da organização, estamos contentes com a mesma atividade, apesar da enchente, mas esperamos que mais vezes repetimos a mesma atividade, que os meninos tenham conhecimento daquilo que é os nossos museus, daquilo que é a nossa história, para poderem aprender ainda mais, porque o aprendizado não é só na escola, fora dela também. Très bien, ça c'est l'ambiance de la 10e mairie télévision. Nous voulons d'abord vous donner communiqué officiel. C'était le samedi 16 mars 2024, na siège à communauté congolaise en Angola, na Luanda Palanca, na présence yaba cadre, yaba association et premier conseiller y'ambassade, Monsieur Babel Babomba, Monsieur Babel Babomba. Azalaki wana pona ko remettre pa ya ndeko na biso Jean Musanga Kongolo oyo azali membre ya communauté congolaise na Angola oyo aza malade assistance oyo son excellence monsieur l'ambassadeur Kalala Maïba constaté ambassadeur extraordinaire plénipotentiel de la République démocratique du Congo en Angola. Enfin, il y a qu'à permettre à Kenena Mboka pour na kozoba soins moko ba prise en charge pe azoba soins médicaux adéquats. To komaki na musée national Yescravatura kuna vraiment zala ki esengo makasi
comme on a bélève basala qui découverte ya monene comme on a océan comme on a ba prédio comme on a bloc belé et puis ezala qui une intervention il y a apôtre Mazo et puis na directeur Tomika Kotuna bango moi metuna na arrivé na biso en image avec Steve vite et puis on se retrouve après. Elo nyoko koloba na ba parents oyo ba pesio confiance ya koya na bana nesika oyo. Nazolo bana ba parents ke ba bakisa lisusu confiance ba lembate. Toza apona ko former bana na bango. D'ailleurs ba ko mbizo basala surpris un jour ke bana pe ba bourse bandi ko bima. Fuba ke musika do. Lelo toza kati toza saïda moko national mais na zone di market tokozana ba saïda moko ko sala international parce que vision est tellement monene. Parce que nous avons musicologie formé par président de la République, par ministre, et sa vision zanango. Vraiment, na ligne un jour balo bakena tanga kana école ya tatoyo. Mais un président, un ministre, un député, yangonde soué na biso. Totoni nzambe botondi parce que abateli kolongwa na biso pe akomisi to komi na kimia. Voyage moulai. Voyage ki moulai. Mais à cause de la kimia toka nzambe azwapuna lokomo. C'est-à-dire bana ba tanga mais bana droit pe akoyeba histoire ya mboka. Donc baeka ko passer arte mais bae pe ko tanga. Bae ko tanga ya ko passer arte mais bae pe ko tanga dans un cadre ya critique générale, c'est-à-dire bayeba makambo ya mboka, histoire ya mboka ndenge évoluer aka, c'est ça. Très bien, là je salue madame Mami Londa, l'administratrice. Il y a Estelle la brillante qui accompagne qui peut biso na pesi bambote na bandeko bazona na biso na kati ya marché ya Kikolo. Là je vois Sandra Zouki business et maman Ado Jessica na accessoire, pourquoi pas Ibrahim Battery balandi ya 10e mairie d'Angola international et j'en sais tout agia mokonzi ya bakayash. Bana bakotaki na kati ya école pona e bakotaki na kati ya site pona ko visiter et zala qui vraiment kitoko makasi. Je vu les élèves, les enfants ngala benga bango bana po yanga pe bana bazala ki wana. Donc ils étaient vraiment émus. Bana ba sepela ki makasi. Mais le quoi tolbaka TV za radio teza bilili yo moko tala mosalo ezali ko sala malakati ya Luanda Angola na esprit oyo et le directeur José Lutadi la toboko kumise mi poazaka mwana matete abetaka pe moi bulantu le moi mingi mais akosala mosala malamu na place tozela ya kufa tobetele maboko to banda ko kumise le raza na bomoi en image avec Steve Vita.
na monia wa bozo kenespi école Masamba. Ok, ba parents ba remarqué yango pe ba bete ki solo. Ke boso la ki pe. Tenga naza aigle nga mona ka musika. Na lobi amen. Et naza sûr to ko sala yango. Très bien, là je salue le pasteur Enoch Mbala de la Consolation à partir yanga bakuna bozolanda bozebele bozolanda 10e mairie d'Angola de Kabinda kunene bana bengela bozo bengisa biso tokoya et na wambu pe tokoya tozongele vraiment musala parce que signal dérangeant qui biso awa na kati ya Angola et ba chaîne surtout ya République démocratique du Congo bande ko salama et bande ko leka lisusuté et nous sommes là maintenant on dirait que avec 10e mairie d'Angola Tony Zikou et chez la Kabouya et bazana biso ensemble pour nous soutenir 10e mairie d'Angola. Moussale Salama Kitoko et le même samedi équipe Yami Balé à 10e mairie d'Angola international le même jour au même heure ba kendaki ko accompagner l'œuvre na mémorial Antonio Agostinho Neto on avec ingénieur Roger Walembe na cadre à 10e mairie d'Angola en image avec Steve Vita. Monsieur le directeur José Loutadila, l'homme fort, faut à la mobile au salamosalo 5 bis ya milai. Et puis au sangisi ban école mi balé, et puis le na kamwaki, pe na pesa ki nzambe merci. Incident mon côté zalaki, kolo abatilaki aller comme retour. Sentiment na wezani ni pe secret na yo a wezani. Vraiment merci beaucoup, je l'ai toujours dit et je l'ai toujours répété. C'est que nanga ezaka moko, eza bon ensemble. Ça c'est un. C'est lui qui nous donne l'intelligence, après sa biso sagesse, après sa biso force. Une fois, ba para batuna kinga. Azolingo bimisa bana na biso, sécurité ya bana. Lebisa bango, nous avons pris toutes les dispositions possibles, mais ce n'est pas tout. Parce que na portugais balobi que todo cuidado est beaucoup. C'est-à-dire tokoki ko batela lokola batu, mais mutasuka kana ko batela. Mais nous avons un Dieu qui s'est protégé. Payer wana to se confia ke pa naye yomuni ke tokie pe to zongi pe musale salemi na kimia nyonso vraiment na motema nanga naza na esengo makasi parce que Saïda oyo e baxi implice bato nyonso bazolobela yango alo nga moko pe naza na esengo na équipe nyonso nazo travailler na bango ezala ya Estrela 1 ezala na Estrela 2 Maloba babaki na tindela yo epa ya docteur Prince Chilombo mobali ya mama Mimi ye oya traitera ba kongomani à moitié soko ye ozana mbongo te akoki kosunga yo a traiter okaka na Oscariba awa centre médical ya docteur Chilombo alobi en tout cas amonaki ndenge bozele ko kende na 10e mairie abi musala malamo et puis apesi yo ba fololo
mais pourquoi pas aussi Banabara recevoir traitement là dans le centre médical Dr Chilombo. Merci beaucoup. Voilà, le les gens qui journée moko ya découverte pour na bana et sengwezala qui vraiment immense bana ba s'exprimer qui vraiment qui toko makas ko tali sa joie na bango pour na bana kutezela ke mikolonio so za kana ka saïda pour wa benga ngo saïda mais à moi pema organiser biloko ndenge wana mais to la non intervention ya ba élève ya Estrella Brillante bana na biso to benga ya ba Congo na bana na biso ya ba Shungu na bana na biso pe ya ba West Africain bazalaki wana ndenge ba s'exprimer na micro ya voici. Eu me sinto muito bem. A mensagem que eu posso transmitir em casa dos meus pais, eu vou falar nos meus pais que a próxima vez posso vir. A mensagem que eu estou a transmitir, que diz à minha família que o passeio correu bem e pela próxima posso vir de novo. Eu sinto-me muito feliz porque, infelizmente, já conheci o Museu da Escravatura, vi o Oceano Atlântico e muito mais. E qual é a mensagem que tens a transmitir para aqueles que não pagaram, não conseguiram chegar neste local? Eu digo a eles que também, uma vez que possam vir aqui para conhecer o Oceano Atlântico, para verem muito mais. Eu gostei das estátuas. Sim. Aprendi que nossos antepassados eram escravos. Sim. E muito maltratados. Aprendemos muitas coisas, vimos sobre coisas dos nossos antepassados e também falamos um pouco sobre o tráfico de escravos. Vimos também algumas coisas, tipo barcos que os nossos antepassados usavam, as armas que eles usavam e alguns acessórios que eles usavam para a caça. Eu tenho a dizer para eles que perderam muitas coisas boas, porque vir sempre no museu faz bem para nós reconhecer as histórias e nem ver os materiais que foram usados. O que eu vejo é que eu dei conta que o barco foi um material que foi usado para transportar os africanos da África até a Europa. Posso dizer que tipo os angolanos de Angola até a Portugal. Pude descobrir o que aconteceu com nossos antepassados, como eles foram escravizados, instrumentos que os portugueses usaram. Especialmente eu aprendi muita coisa que eu não sabia porque eu prestei atenção. E para aqueles que não vieram, perderam muito. O que você aprendeu dentro do museu? O que você viu? Eu vi os barcos que eles utilizavam e vi também as armas, as flechas e também pude ver um pouquinho dos instrumentos que eles usavam para maltratar os escravos. Eu aprendi muitas coisas, professor. Aprendi também como nos escravizaram. Aí a história, o que nos usaram como a corrente, as armas e os chicotes que nos usaram para escravizar os outros. Quais são as figuras que foram observadas durante a visita? As imagens que eu vi foram dos escravos, foram das pessoas que escravizaram os negros. Aprendi muita coisa, vi muitas armas que os brancos usaram para nos escravizar, os nossos antepassados. Eu gostaria de dizer que perderam muita coisa, perderam mesmo muita coisa. Aqueles que não puderam, da próxima para tentar ver, pois aqui tem muita coisa que tem que se aprender e é importante para todos. Ok. Gostou da viagem? Gostei. Ok. Monsieur le directeur, na moni olandi ndenge bana na yo bazo sepela bakobeta peli solo na yo esengono eza susuni tango moni bana bango moko sikoyo liboso yaki ba parents. Vraiment, esengo eza immense. E aproveito mais uma vez que estão aqui em Angola e estou a dizer o seguinte: agradeço bastante a todos os encarregados, os que depositaram uma certa confiança em nós, para nos formar, porque a nossa preocupação maior é de formar os nossos educandos. Deve ser formado e com uma formação adequada. Estamos aqui preparados para tudo, porque esses meninos, que são os deputados da manhã, diretores das empresas, ministros, presidentes, porque, olha, vão ocupar grandes funções neste país. Então, eu acho mais uma vez e peço a todos os nossos encarregados para nos acompanhar neste processo de ensino e aprendizagem. Estamos aqui para formar os nossos meninos. Agradeço bastante. E não paramos aqui, porque ainda temos projetos, temos grande visão. Já falamos que a visão da Estrela Brilhante é o quê? É formar.
não é só ganhar o dinheiro, é formar. E tem muito estão reclamando, porque eles pedem muito dinheiro. Quanto que estamos a pedir? 5.500 kwanza? Isso é muito dinheiro? Acho não. Em relação à função que nós estamos a fornecer, isso não tem nada a ver. Isso ainda é nada, posso dizer, porque há colégios que estão ao redor, estão a cobrar, aliás, 15 mil, 20 mil, é a pré-classe. Mas nós até lá estamos a cobrar, pronto. Mas não adianta divulgar tudo, mas estamos a cobrar um preço acessível. Então, chamamos todos os encarregados. Os que estão na Mabore, estão na Cuca, estão hoje ainda em São Paulo, e Palanca, Viana, Golf 2, estão em Kikolo, não sei aonde. Então, para eles trazer os seus filhos e temos um ensino de qualidade e também um quadro professoral muito qualificado. Muito obrigado, agradecemos. Eu sou aqui o Alate, eu sou aqui o coordenateur e organização ANA, eu sou aqui macanista na EP, na secrétaire e a Strela Brillante, ainsi que Yemoko, monsieur le directeur, le pasteur. Eu sou aqui na Bango, en image avec Steve Vita. Eu achei muita alegria. Pela primeira vez, pela primeira vez a chegar nesse local. Para os nossos estudantes, eles puderam conhecer um pouquinho sobre a escravatura. Sobre a escravatura, procurar saber como é que os europeus chegaram aqui no nosso continente, quais foram as intenções e como é que os nossos antepassados foram feitos escravos. Então nós selecionamos todos os meninos que não apareceram também, que não deram contribuição. Então sempre chegamos no local. E a partir do ensino primário, os meninos já têm história e um dos elementos, ou uma das matérias que os meninos mais, que eles abraçaram inicialmente é o tráfico de escravos, ou seja, a escravatura. Então, essa é a razão, uma vez que os meninos já tiveram esse conteúdo no primeiro e no segundo trimestre, achamos conveniente chegar até aqui, que é para eles poderem constatar mesmo alguns materiais que foram utilizados. Nós queremos ver os produtos do Estrela Brilhante, seja um como dois, para ele brilhar, porque o objetivo deve brilhar, porque não quando estamos a falar da Estrela, a Estrela na realidade não é a instituição, mas é o conjunto desses produtos que vai ser formado, que vão ser da Estrela, porque eles devem sempre brilhar na sociedade. Na verdade, os estudantes gostaram bastante. Por quê? Porque, na sua maioria, vieram com cadernos, fizeram apontamentos, o que quer dizer que eles conseguiram beber um pouquinho do conteúdo que foi arrecadado, que foi instruído pelo guia, pelo coordenador e pelos professores que estiveram aí a instruir. A Estrela Brilhante, se nós acompanhamos Mateus capítulo 2, versículo 2, e onde que surgiu? E muitas lutas na minha vida. E um dia Deus me disse que, olha, não se preocupe, nem outra coisa, é a estrela que está a combater, a estrela que está dentro de ti. E onde surgiu o nome da estrela, e esta estrela só deve ser combatido quando está a brilhar. Uma estrela não está a brilhar, não tem sentido e não faz sentido. 10e Miri d'Angola, votre mission d'investigation à Ouezane de Monsala. Un grand merci. Na baebon sou bozali kolanda biso, Monsala zo kende kitoko. Porte ezali ya kofonga mpona moto nyonso benga biso na numéro wana to okotokotisa yo mpe na kati ya groupe na biso ya 10e Miri d'Angola international. Maintenant tokomi na suka TV Zangonga, ba projet eza nini mpona Estrela Brillante mpe opesa mwa bambote na bandeko bazolanda biso. Ok, merci beaucoup. Et le projet est tellement énorme. Et tout ça déjà dans le second trimestre. Il y a déjà ma prova. Et deuxième trimestre, c'est aussi là. Et tout ça dans le terceiro trimestre. Terceiro trimestre, tout ça na vision munene. Maju ma saída do expulsão musu ezali. Oye ko salema na mois de mai. Na mois de mai, tu ko visiter Parc National de Kisama. Donc, on a vivre par yo kata palanca negra. Mais também ba mususu ba mikolo. Abota mi akoli awa. Mamona pe palanca negra. Depois a chance wanati. Mais biso le to me ma banda na biso. Kuna na Parc Kisama, National de Kisama. Okay. Donc on a ba palanca negra za ba lion bazali, ba éléphant bazali. Ça dit kuna to fait attention parce que 112 km ça awate. Mais voyage wana to prépare au malamu, ebi ki nzamba za biso elongo.
bana baokende bakomona banyama nyonso batangaka na classe. Je pense que dangola ozanga te. Te wana kutu bokozanga te kasi bino boza ba donc nalo ba partenaire officiel. Donc faut boya bozui ba image. Pas ça c'est l'histoire. Lobby ole bato baloba mingi te. Bazui ba image batie bato kwa te ya solo musala salemaki. Donc voilà bokozala vraiment wana et pe musala ekoleka malamu. Et vraiment Nzambe azwa lokumu. J'en profite l'occasion, il y a qu'à saluer d'abord aux Samato de Pen Nzambe, aux Sabiso grâce et toko avec succès et réussite dans mon sala oyo, na sukiwanate, naza vraiment na confiance et reconnaissance à l'équipe nyonso ezo salananga elongo et na sepelaka le président le défunt président Mobutu. Anolo ba toujours le président de la République n'est pas un magicien. Et lui, Kolobanine, ayaka yebisa batu qui est nga moko na kokite. Donc j'ai une équipe bien battue et ne bango basape makasi nanga. Ne tozo sala musala vraiment nazo ko saluer et le professeur Misha et maman Mami na saluer Mungilu na saluer ba Ige na saluer ba Makuntima na saluer ba Espérance Karine et bango nyonso bato biro na saluer bino pe ba professeur nyonso ya Stella Brillante pour banana una pour ba pédoge vraiment ba mote na bino na za reconnaissant pe ba para j'insiste ba encarregado na biso. Oh, estou muito grato e estou a saudar a todos os nossos encarregados. Ba mote na biso ya ngoyo et na suki wana te nazo saluer pe une fois de plus ma femme que j'aime beaucoup, Maman Francisca, vraiment je te salue et je t'aime beaucoup, tu es ma force, tu m'as toujours soutenu dans le sambo, dans ma idée vraiment et na souhait aux ozwa penda ponangai naza reconnaissant nawe tout na ko bossa te ami à primogénita ma fille et moi na liboso jovial, je te salue, Sagittal Miradi et Gracia. Papa, naza quelques personnes, nazo cité Libisangai. Vraiment, j'en profite de l'occasion. Il y a qu'au saluer le révérend Baïlungamba, mon père spirituel. Et besoin la nana mboka ya Congo kuna, ozola nangai. Et je vous salue vraiment. Et naibi makasi nayo. Je salue aussi toute l'équipe de travail na carte d'église. Et si l'idée. Le pasteur José Sunda, l'apôtre Mazo, et papa Manitou, vraiment toute l'équipe pastorale. Je vous salue. Boss na pesio mbote. Et moi, Nananga, il y a Libosa Libala, Facho, na pesi mbote. Merci beaucoup. Patrick, na pesi Yaya Nango Atiganga Libele Lam, c'est un peu la minitoyo. Merci, Guillet, qu'on est aux États-Unis, route Tata Moissi Abana. Vraiment, je vous salue tous. Et bienvenue, Dadi, on a Brésil, Canada, Mao, Pelibota, Bombavana, Pesibino. Merci. Merci beaucoup. Là, je profite de l'occasion aussi pour saluer le président James Kongola alias Solamilinga et sa femme Maade Nyakero d'Angola et le vice-président Daniel Ofundu Anamongo, Alex Dacosta, Cordon Brenda Kanga et professeur Fernando Abobo, pasteur Didier Tazi, Papa Natimeo, et le pasteur Delphin Kabemba et Guy Swing, et Bandekouya Marché à Kikolo, agence Makolo Passi, présent Eric, le pasteur Ose Mavengo et Daddy Afroman. Daddy Afroman, na papa Koudi Fernando, pourquoi pas maman Solange Vangu, bao basa la force, il y a 10e mairie d'Angola. Vous voyez que toujours bunda toujours, quand on a ba faux perso, tout bunda na be faux perso, mais maramboza bien. Vraiment, ezala ki esengo ya biso, ya kotel sabino ndenge nini éducation, ya bana tope ba élève ezali kopesa mana bekol l'ixophone na ba kongomani mosala ezo kende kitoko lie kongomani sokaka na école francophone mais ya vanini na programme ya l'ixophone mazo former bana kitoko anglais ezali français ezali mais enseignement pesa marana kati ya portugais mais mona matete ya tongo 10e mairie d'Angola, votre mission d'investigation. Et vous allez rappeler que le samedi 23 mars 2024, en face à cimetière Santana, marche, il y a solidarité, et ils allaient organiser dans la société civile, il y a Angolais, dans ONG,
oyo ya droit de l'homme ya baangolais balobi basepeli te komona ndenge nini bazali koagrese mboka wana sans que baangolais batelema nde babengisi bakongomani nyonso eske ozali soko oza na province soutenir ata na mosika na bapriere mpo nyonso eleka malamu mpe micro 10e iri d'angola ekozala benga biso na nimero wana partout ozali tokoya soki kolo yesu azongi nano te tokutana na prochain numéro. Ciao ciao, histoire à bien à Congo. Histoire à bien et continue Congo. L'état des morts, yo tole la kabeli. Na miso za bébé, na miso ya bato. Battant, ya miso ya mboi. Histoire à bien et bandi na Congo. Histoire à bien fait dire que nous associons la parole de Dieu pour le salut de notre pays.